Alors bandeko esimwebele na kati na bino bato nyonso balanda biso na itende oyo ozoka masolo nde tobetela bino politique toyebisa bino ekomi elengi politique ekomi sukali miniti oyo bajuge bazomela siko miel na état de droit na kati ya RDC tokobetela bino masolo ya Kabila aotambola na bana na nsima na ye tokobetela bino masolo mukuna okomi dossier ne ekomi na niveau nini tokobetela bino lisusu lisolo ya seni nani akomisi seni po abimisa kandida ya seni na miniti wana o cardinal akomi wapi siko tokobetela bino mpe lisolo ya miniti oyo mpona mobilisation oyo ya le 9 jeudi oyo ezosalama lolenge nini tokolakisa bino na miniti oyo Faci en colère aza place nini toyebisa bino masolo wana nyonso na kati ya etando oyo okolanda yango bokota ebele bokabola mpe baimage oyo na bato nyonso oyo balandaka biso tosepelaka na bino oyo bapesa biso mpe baremarke tozosepelaka na bino na soutien na bino na baide na bino esalaka biso bien napesa bino référence na nga oyo boyebi bino nyonso bomba mabe banobanga bitakwira na miniti oyo touti zanu touti ndeko wange tozopesa kaka tozolemba te mpona kofongola biso nde bato tosalaki tribalisme na kati ya Congo evide mpona kati ya bareseau sociaux na bakati ya bachaîne YouTube topanzaki masolo lelo tribalisme epanzani mais oyeba tribalisme amongo aomemango place tokande bino lelo lisolo ya président de la république oyo basalaki rencontre na mandefu ezalaki ndenge nini ezalaki rencontre moko pasi difficulté na miniti oyo Kabila akomi mbeya ayeba te place ya kolala mpo kinga kati bakimisi deja kuna kinga kati eza sibie na bambila soka kwei kuna mukwata selemba uwo kokutana président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo volonté mpe Elikia Bolingo na mese Kabila ezalaki à travers ya ambassade ya Monesco secrétaire à Monesco nde abengaki yoka ye alingi oloba nini koyoka ye nde basilisaki na quai de poisson bayokanaki te président lobaki te nga na kolanda oyo wana te nga na kosala oyo nga nalingi mpo naza président de la république bayokanaki te ti sikoyo mais avant bakutana na Monesco apesaki solution na ye soko olingi bokutana Faci na opeso basoda ya Monesco bakengeli na nsima ya Kabila akomi nde kotambola na basoda ya Monesco faut comprendre ekomi wapi donc soki mutu omoni déjà bakomi okengele c'est-à-dire liwana ekomi pembeni bazocontrôle donc na minute oyo bobanga na bino te président après conseil des ministres oyo abenganaki ministre ya justice après wana ekitaki nde na Belgique conseil sa Belgique akokita nde États-Unis donc kozonga kote oyo oyoka masolo eza ya kotanga batanga misapi na FCCR force na bango ezali kaka mpona cour constitutionnelle mandat na bango ezosila awa na 9e mois batikaka na 2 mois fosiko chambre na mobimba bachange yango président de la république anomaka 3 parlement mpe etiaka 3 bato bajuge oyo anomaki batiaka mpe 3 place babanda kodiembela tomema président na distraction akwea na piège biso toloba a violé constitution
aviole mibeko ye mpe azomeba mongo système soso omoni so batiema ya moto badindisi soso place wana na suka filme abundaka kaka mais déjà moto ekoti ye donc système azomeba bango wana lisu likolo ya lisu lume mwete donc azomeba bango malembe tina suka sikoyo dossier ya mukuna président oyo azosambisa mukuna na bajoint na ye mpo bazala misato le 2 juin na balobi mukuna aza innocent président alobi te tokondane mukuna mpo aleli mbongo kote ya FCC dans la minute oyo bafundi ye mukuna kala te semaine ozomona samedi mukuna ozala libanda tosala grande mobilisation mpona kokeyamba ye mutu nyonso bokeyamba mukuna mpo alobaki verité mukuna baliaki na kabila wi andimi yango aboya yango te mais alobi mbongo oyo bapesa yenga eza mbongo mboka bongo kabila mbongo alie biso 18 ans ayibi biso mbongo mboka ti fo bango nyonso basala mokwa te silemba wo référence ekomi ka silemba prison makala na minute ekomi kitoko makasi donc dossier mukuna juge wana bafundaki ye kala te bazolamba yango esi samedi a bomona mukuna aza libanda ana minute le 9 jeudi toza grand mobilisation moko eza ya koloba te marche moko ya makasi Jean-Marc Abuni ye mo en live en personne na kati ya nzela le 19 oyo eza ya koyinda le 9 oyo eza ya koyinda jeudi Jean-Marc Abuni na kati ya nzela tosa grande mobilisation partout tobosani te bitakura grande mobilité azo mobiliser na kati ya lukungu tozokita awa tolokita mpo tolakisa bango force ye oyo ya FCC azosala kodistraire président bato ya FCC soki basali mabe stratégie na bango kabila fo kutana président alembisa ye biso tolobi te eloko wana toboyi tokotelemela yango nyonso tu babuka yango parlement ezobukana kala te ezobukana kala te 9e mois so esili bazobuka yango gouvernement mpe ezokwea mpo ministre ya justice adémissionnaki sikoyo boye tozozela nde premier ministre ye mpe kala te azozwa biloko na ye deja azoprépare mpo bango bamonaki o Congo eza foule banyokola peuple congolais oyo basali ye souffrance 18 ans akani kaka pema azoloba IDPS ezali comme lumière peuple congolais azoloba lelo alobaki akotinde état de droit outi na IDPS eza makila na le peuple d'abord parce que état de droit président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo béton pique rouge déboulement silencement akoti sikopa bajuge bazongo leçon balie bilei na bango abandi musala na bango omonaki mese Kamere akotaki kuna mpona gestion ezalaki mabe lelo bato nyonso bakomi ofélicité président Félix États-Unis a félicité Belgique a félicité Marc Pompeo a félicité
balobi oui état de droit evandi na kati ya Congo tolobi ekoti nde ezokota ezokende biso peuple tolobi tozosoutenir yango na ebandeli tina suka kokanga bamiyibi kobwaka bango selemba oyo po miniti oyo ezalaki kamere na nsima nango eza sikoyo liste ya 500 personnes mutu azokende mikolo oyo matata mpono mutu akokende mikolo après Muzitu président auti nommé inspecteur ya finance alongoli nde ordonnance oyo matata mpono basala arrêté wana Muzitu alongoli yango mpo bacontrôler baentreprise te ne place bango basala badétournement azokita siku toza na bango lisu likolo ya lisu tozoyebisa bino likambo aseni na niveau ekomeli Mabunda asali lettre apesi cardinal yango mais cardinal motema mabe mpona nini ti lelo tribalisme yango moko oyo banda tozwa indépendant ti lelo eza kao mpoka motema mabe bolingi kaka mutu na mutu azwa individu aganye eza yango te ambongo benga baninga bosolola boyebi maladi wana eza na seni epese qui passe peuple congolais oboyi boselema tribalisme obimisi mungala bampe babimisi cardinal na bankabila ata musimbongo po obimisa secrétaire ya seni akoma na tete ya seni mais bokina élection sikoyo ntango vote makambo ebebi okomi ozonga nsima ambongo yo yebaka na kati ya Congo problème yo kozosala mpona bacongolais bafongoli déjà misu baza clair eloko ya ntango esimbi te bokomi ozonga nsima bokomi président de la république dossier wana kosigne yango te ambongo na Mabunda yebisi bino le 9 tokota nzela eza histoire président Félix Antoine Tshisekedi azwi pouvoir IDPS na pouvoir IDPS pe na opposition tokosala siko marche oyo omonaki wana tolongolaki bipoti tolongolaki bipoti oyo siko eza opération toyebi bato ya désordre tokolakisa bino ndeni IDPS aokadre bato na marche mutu nyonso oyo akoya na désordre tokosala mukwa mupe policier kosala opération na ye wana okesambisa etali biso po toyebi bakabali nyonso oyo bozali mpona biso yango wana jeudi biso nyonso le 9 mobilisation makasi tokolakisa bino président Félix Antoine Tshisekedi aza na misala azosala aire nyonso biso yo ngam bitakwira nasali grand formation oyo ya bilanga brevet na ngai yango nazwi yango mais kala mingi te tosere président ndenge nini tokosunga nde mboka na biso RDC tosala politique mpe tozokende na social tokende mpe na développement ndenge nini tokosunga mboka na biso bapesa bagrave financement tokota tozwa mpe stratégie nini tokosilisa kuluna na RDC tous les kuluna kokanga kotina bango na kati ya bilanga basala bilanga RDC ezwa développement po balona biloko na kati ya mboka na biso bozala na bino kalme bokosepela bozala pose masolo ekomi kitoko na kati ya Congo bakombata ya tanga
tous appelés la président attends abi souffrance ba congolais nyonso et nyonso ce bolingo zo biso awa tango nyonso to sepela na bino to pesa bino pe wa félicitations partout ezala boza na Congo ezala boza ba diaspora to za ba moko poto soutenir mboka na biso ekende liboso tribalisme to lobaki to boyango donc ce bolingo zo biso tango nyonso numéro de téléphone yango plus 243 85 44 97 72 7 nations plus 243 85 44 97 72 7 nations. En tout cas, place boza ebele bambote ebele to zaka liboki ezasima.